sango sango ya kabetata Ya shalom peuple de Dieu, Nzambe ya bomo a pamola bino to komi na moment na biso ya émission oyo est intitulée sur la prière révélée. En tout cas Nzambe a pamola bino de plus encore na sepeli komona kozala na bino ensemble na kati ya programme na biso oyo. Je pense que la journée a été bien vraiment passée. Na ebi ke moko na biso azana témoignage oyo azana ngo parce que ba prière nyonso to sali o toza ko sala na yebi ke boza ba témoignage to la kata ba audio na bino ba onyo so za ba na kata ya WhatsApp na ba groupe na biso na banzi to continuer thème na biso o to banda ko lobela ngo déjà na kata ya WhatsApp na groupe wana to lobela ngo nde boye mais eloko na senga biso to za la toujours branché na kati ya chaîne na biso o to le kaka na émission na biso c'est LTV 25 Pro. Mais avant to kota na kati ya exhortation, avant to banda pe na kati ya losambo na osenga biso to kanga misu to bondela moi mukie parce que makamunion so to salaka il faut to tikango na maboko na ensemble. Kolani sama makomi na ensemble lobi pour la lobi nyonso boko sala bocha yango botikango bochango na kombo na Yesu. Yango na tozo bondela to kani misu na biso pendant quelques minutes na zo bondela. Père éternel, Dieu d'Israël, le créateur du ciel et de la terre, l'auteur de l'église, Nabondelio, et mokolo fondation ya ba enseignement ya bantoma Yesu Masia on a tiki moment on a maboko na yo kamba biso parce que yo ensemble na bondelio alpha et omega ma komne lo biso ki okambite oazo kamba asala musala punda na boyibo moto e kamba biso mais na ligne de yo nem to kamba biso pe o kamana peuple na yo à travers ya molimo santo pe kolo so ki yo kambi pe à travers ya exhortation pe alo sambo nandimi sami ete peuple oyo bazolanda biso pe bakozala délivré peuple bazolanda biso ete bakokangwama parce que makome lobi loboko neza mukusete mais eza mulai loboko nemte simaki motema pharaon pona ko libérer peuple ya Israël en Égypte. Oh, je sais que ta parole me dit encore que tu n'as pas changé, tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. On a bondeli monisama na moment ya exhortation oyo na bondeli pour ensemble bikamwa na kombo na Yesu Masia toloboka mutumoko. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Ya sapitade to fungoli makomi na biso na Bible ya livre ya Matthieu chapitre 19 na banzi tozo lobela sur anti-mariage. Na bato tozana bango na kati ya WhatsApp na groupe pour comprendre sous thème na biso to lobela sur anti-mariage. Mais avant de développer en haut, dans un livre à Matthieu 19 chapitre 19 verset 6. Bible lobi natali na komona Yesu ainsi ils ne sont plus deux mais ils sont une seule chair. Que l'homme donc ne sait pas ce que Dieu a joint. Autrement, l'homme ne sait pas ce que Dieu a réuni. Motumoko ta koki ko séparer oyo nzambe asangisi. Pourquoi toza kolobela sur anti-mariage? Parce que tozomona il y en a beaucoup de divorces, tozomona il y en a beaucoup répétitions, ya mabala tozomona beaucoup, il y en a processus ya batu bavandi na kumoko sans ke babalana. Yango na tozolobela par rapport pe ya ba demande na biso et tolobela sur anti-mariage. Mais awa bisika awa totangi Bible lobi que personne, l'homme ne peut jamais séparer ce que le Seigneur Dieu Nzambe a sangisi. Donc on comprend que Nzambe a sangisi mutu moyen à séparer les. D'abord, l'institution ya libala et uti pa na mutute. L'institution libala et salami pa batute. Mais l'institution libala moto a créé ngo pa sali yango et ensemble. Yene mutaza auteur na yango. Yango no mo na kata livre ya Matthieu apôtre Matthieu soloba. L'homme ne sait pas ce que Dieu a joint. Mais pourquoi toza komona makambo ya ba séparation à tout moment na kati ya mabala? Pourquoi tozo mona batuti de loro mona avandi baboti na mutu baboti na mwasi soit na mobali sans pour autant babalana? Mais pourquoi eloko wana eza?
toza ko remarquer même matati na kati na église eza pe ko sala malolenge wana mais libala ya liboso nazoloba bien libala ya liboso oyo nzambe apesaki dot na ye ezalaka ne libala ya croix na église ya Yesu Masia. Parce que sur la croix du Golgotha, le Seigneur tango sopaki makila na ye apesaki dot na ye parce que libala ezalaka ne ete na ezalaka ne dot mobima. Yesu yebaki ko bala église na ye. Na ba libala oyo ya liboso ya malamu oyo batu bazelaka pe o batu bazaka ba célébrer yango ezalaka libala moto andimi Yesu mokonzi mobikisi. Yango ne Bible zo talisa biso ke mokolo yango tangu tokozwa nzoto mususu tangu tokokende ko célébrer Bible lobi ete na kati ya fête wana na célébrité wana Bible lobi ba invité ba invitant ba kozala banani so tangi na kati ya makomi ya intercession au monde le Seigneur zota sa ba invitant et kozala ete ba prophète le prophète des anciens le prophète tango baza tangu Yesu akufaki Bible lobi tout le prophète ba kufaka ba sekwaka ba kotaka na kati ya Jérusalem ce sont des bango ba invité mais au libalo na zok tozo lobela lelo eza libala oyo selon la chair bien-aimé oyo nzambe asangisi ata moto aluki a séparer yango bien-aimé etikalaka jamais kozala séparer mais ba mabala o tozo mona eza na ba problème wana photo zongana au commencement wapi au commencement ezali tango bazalaki na fiançailles parce que bamabala mususu lelo tout le monde est séparé par rapport à cause ya lien familial parce que bamabala lelo mususu soko bani ko landela obani ko vérifier mona ebele ba sœur ba frère ebele ba mususu bakina kozwa bamabala oto benga babeko ba église bati ba kinaka ko consulter ba esprit des morts ba invoquer ba loba ke papa zoloba au moins mutazaki na souci moni âge poussani âge et s'avancer donc akei bisika wana pona ko kende ko luka nzambe ya lobelai or réellement bisika wana za nzambe te bisika wana tomba invoquer les esprits des morts parce que ça interdit na kati la loi de la parole de Dieu bisika wana bien-aimé ezalaka nzambe te mutalobaka ce sont les esprits démoniaques tango mutake ko luka libala côté wana yeba ke libala wana il pleut qu'il neige libala na plus tard et ko kabona kaka parce que le diable est ce qui a péché yeba ki olinga toujours à récupérer ce qui diable a sali obo yeba ki akolinga toujours à récupérer na manière mususu voilà ba mabala otozo mona eza kozala toujours séparé ba mususu bien-aimé ba kena ba botola ba mabala ya batu yango mona ka ba mabala eza séparé eza il faut landela nanda au commencement na yango tozonga na kati ya makomi ensemble Bible lobi boy to mona ba mabala o eza pe ya ba lien bamabala balien ezaka bamabala balien oyo romona koko na bino azalaki azaki na basi ebele si tolobelaki na kati ya banina biso okomona papa na bino abala basi ebele omona lie wana ebandi kokita ezokokita ezokokita tie komi pe pa ina yo donc tant ekomi epai na yo obligatoirement lie wana ekomenanse yo ko ekabula yo mais oyo nga na yebi muto yazali kati na Yesu bien-aimé balien nyonso tu wana etikaka muto wana parce que la Bible dit que bato nyonso bazakati na Yesu ete bakomi une nouvelle créature les choses anciennes sont passées les choses nouvelles sont venues voilà le pourquoi au monde appelé était dans Romains 8:1 Bible lobi ete il y a plus donc aucune condamnation pour tous ceux qui sont en Jésus-Christ tozonga na kati ya makomi ensemble Bible lobi boy mutu moko azaki na balien yemoko muta prononcer yango eza na kati ya livre ya Jean 4 Bible lobi na partie ya 12 wana Yesu aye na puya Jacob tango komi na puya Jacob Bible bi avandi une femme abaneko ya la femme Canaan babengi la femme Canaan tango akomi wana Samaritain pardon tango akomi wana Yesu asengi ye mai yebise biso na bino na bajuif tokoti toyokana kate ozo senga nga mai comment Yesu dit, si tu connaissais les dons de Dieu, la femme a dit, est-ce que tu es le plus grand que notre père Jacob? Oya salaka puis oyo yoka. Alors dit, est-ce que osali plus grand que koleka papa na dit donc na biso. Oya salaka ki biso puis oyo. Donc la femme a talisi liné naïe. A talisi déjà liné naïe bisika bimeli. A talisi déjà lié naïe bisika ewuteli. Ko banana ko na Abraham wana et Jacob ti e comme pa na ye yoka tango lobi kaka ndengwana Yesu ebisi ye bengela ngai mobali na yo
moi si maman ebisi naza mobali te Yesu ebisi réellement tu as dit vrai parce que oleki na 5 mibali pe oleki na 4 mais 5e mobali oyo azana yo lelo aza ya yote adoza ça prophète obi de pourquoi alekaki na mibali 4 pe aza na 5e pe Yesu aza yete parce que lien wana euti ko bandana koko na Jacob parce que koko na Jacob azaki na mwasi moko te awa nazo meka un peu koloba pona bande ko na biso bazo landa biso ya ba ensemble na biso nazo tamola na doctrine parce que na kati ya prophétie et lobela biso makamususu mais anazo tamola na kati ya doctrine normalement et mais tango alobaki likamu ya papa ya kona Jacob donc lien wana koko na Jacob atikala ki jamais kozana mwasi moko or Jacob ayebaki kobota na basi 4 donc yango wana ayebaki kokanga ye yango na Yesu ayebisi réellement pe mobali ozana ye 5e azape ya yote est-ce que tu so comprendre moi ça moni ndengwana mbala moko lobi on a mono ozali oza prophète mais Bible lobi azui Christ na ye a déposé yango akini mbangu ete na village pour okine ko ebisa bato on kotika Christ ezala kina mai ezaki toute la loi mobima ya Moïse yango nazoloba na biso nazoloba na bandeko nyonso oyo bazana ba problème ozomona ba mabala eza ko répéter toujours na kati ya ba divorce donc antima célibé zolanda okaka donc atobali omona foza la divorcer ata okangana mobali esenga fo okabwa na kaka ata ozalaki na mwasi boye boboti na suka il faut kakaboka bwana yango wana eza loi mobimba loi wana beleme banda ko vérifier ngo peut-être pesa na kati ya libota na yo loi wana peut-être eza lien mobimba tango atikaki Christ nyana a déposer loi mobimba oko déposer loi 5 mibali wana ezalaki ete mibali bana kuma 6e mobali c'était la personne de Jésus yango nazo présenter Yesu Masia moto azaka soki apesi mutu libala moto amokila koki jamais kokabola bino moto amoki ata famille telemi ata balien libote telemi po ekabola yo ekoki kokabola yo jamais yango na benebe ete naza koloba na yo libala liboso po ovana na kati ya libala na yo physique eza d'abord kozala na Yesu Masia mokonzi pe mobikisi na kati ya vie na yo soki beneme ete osalaka libala na yo sans pour autant ete o accepter na nous Jésus na kati ya bomo na yo soki osalaki ete okotaki na kati ya libala ozwaki yango na banzela moko songolo beneme naza ko inviter yo pe naza koloba na yo une solution eza kaka moko tika nanu yango accepter Yesu bisiko oswami na kati ete ya bomo na yo c'est alors tant oza ko balana na Yesu kondima ye moko donc o inviter yo a komi 6e mari ya vie na yo a komi ete mobali ya solo c'est alors tant ozo kota na kati na yo beneme lien nyonso ya famille koki jamais ko simba yo lien nyonso ya famille ekoki jamais ete ko posséder yo yango naza ko inviter biso na kati le sambo po ete to bondela en fait que to ba ko kwisa peut-être telemela était anti-mariage ou eza ko telemela yo peut-être eza problème il y a lien ya papa peut-être eza problème il y a lien ya maman peut-être eza problème il y a lien soki ya ba koko evanda ke pa ina yo et okomona je connais na yebi ndeko moko et azana problème wana et ebanda kozinga bango omona babota bango différemment aza mosala ensemble babota bango mutu na mama mais eloko ye ko contester a komi mosala ensemble et que ye aye kobala tango abali mon frère que faites attention le lien familial ezalaka pe na pouvoir moko elandaka makasi na mutu azala na vie de prière le lien familial ezalaka na pouvoir na motolo alingaka ete lo samu ya ba jeune prière mais moto na nzambe abali mwasi officiellement par rapport à ndeko nyonso mais eloko ni sali tellement lié banadi kolande makasi ete mbala moko aye kozwa maman bénédiction nga lo baiza bénédiction nzamba pesa ki satan na jardin d'Éden mais ete mbala moko azu bénédiction ezakini il faut voyager azu be visa na ye visa banako luka bana kala azu on a facilité à voyager ki tant à voyager donc atiki mwasi ndenge pe yaki eza séparation mobimba donc to ebite mon kolonini oyo mwasa kolanda
Tu es dit que Betani oyo et moi si à rejoindre mon bani. Donc et ça déjà lien il y a célibat, lien il y a famille et ça pour conseiller. Donc anti mariage molima. Nenga kuna est-ce que à supporter? Nenga kuna est-ce que à kolinga ko vendre batanion surtout que à ça la tout pour conseiller la moi si à rejoindre. Je ne pense pas. Yangwana bien-aimé tozo telemela. Esprit nyon soya anti mariage. Loi nyon soya libota. Mais tozo telemela ngo pe tozo briser yango. Tozo longo lango ete musika ete ya babomo na biso. Parce que bien-aimé le sambo nyonso pour ça accompagné par la foi au nom de Jésus, le sambo wana bien-aimé ezakana efficacité. Yangwana zo senga na yo bien-aimé. Ici que soit mieux. Tozo kota na kata lo sambo mais avant to kota na kata lo sambo ni sunayo bande kona biso bazo za biso ensemble enfin que ba mema biso na kata ya loyembo wana na tiki et pas na ba pana biso ba memi biso na kata ya loyembo. Jésus le roi des rois, oh alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh Jésus le roi des rois, oh alléluia. Jésus le roi des rois, il est Seigneur des seigneurs. Oh oui, pourquoi ne pas t'adorer Jésus? Alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh oui, pourquoi ne pas te chanter Jésus? Alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Olonga namona yo Yesue, Namona yo, lai namona yo Yesue, namona yo, Yahweh ngana yo kayo Yesue, na yo kayo, sokina yo kiyo makambo ekobongwana, na yo kayo. oh le roi de rois c'est Jésus, Le roi des rois, oh le roi de rois c'est Jésus, le roi des rois. Yemba alléluia, Oh alléluia, oh alléluia, oh amen, oh alléluia, oh alléluia, alléluia, oh amen. yembi alléluia, Oh alléluia, oh alléluia, oh amen, oh alléluia, oh alléluia, alléluia, oh alléluia, Hosanna, Yahweh, alléluia, Hosanna, Yahweh, alléluia, Yahweh, Oloyozana, Yahweh, Oloyozana, Yahweh, Oloyozana, Alléluia, Oloyozana, Yahweh, Oloyozana, Yahweh Nabo, Yahweh, Namadika, Namelelo, Yahweh, Babanabo, Elonana, Babananga, Elonana, Elonana, Yahweh Nabo, Namadika, Mwalele, Namelelo, Yahweh, Namelabo, Yahweh, Namadika, Yahweh, Namabomo, Yahweh, Elonana, Yahweh, Babanabo, Yahweh, Elonana, Yahweh, Babanabo, Yahweh, Elonana, Yahweh, Babanabo, Yahweh, Elonana, Yahweh, Elonana, Yahweh, Babanabo,
Bien-aimé, tu vas nous remercier ensemble. Tu vas nous tomber ensemble. Tu vas nous ensemble malamu. Tu vas nous ete azaki toko. Ma commune elobi ke ba promesse nyonso oyo ensemble alaka na nzela ya Moïse pe ekokisama. Yango tu vas nous tombola. Tu vas nous que le Seigneur oyo olaka pe ekokisamaka. Oyo oprometaka pe osalaka yango. Yango tu vas nous remercier. Ne ke bien remercier na fond ya motema na yo. Remercier bodeli par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ikabo shenama yele nzambe na bomo yele pana yo samba bikamwa odan nzambe na elonga kolo to remercie parce que odan nzambe mala remercie parce que odan nzamba bikam remercie parce que odan nzambe na elo na yo podan nzambe na bomo yele véritable Dieu Seigneur odan nzambe na bomo odan nzamba bikam il répond à toi Seigneur moko taza lokola yo nzambe na bomo nzambo soki alobi bikamu pa kokisaka nzambo soka lobi makambo a promettre et salemaka yangwana kolo zamba bikamwa kolo nzamba nguya to remercie yo oloba ete kolo tant que le ciel et la terre existeront lobi ete Yahweh la loi du ciment et la moisson ne passera jamais ce qui moto loni pas au bout yangwana kolo depuis yo oloba makambo wana kolo ekotisama tilelo yangwana Yahweh to tomboli opoda nzambe na elonga ozanzambo prometaki na Abraham okosala ye père des nations. Kolo okotisa lelo yo Yahweh à travers de Abraham de la foi. Kolo nzamba bikamwa biso tokoma ete le descendant d'Abraham à travers de la foi. Kolo promesse au sala ekotisama. Yango to tombolo kolo na foi mitsema na biso. Kolo nazo rélection parce que ça pour restaurer ma bala. Oza pour restaurer bandako baninga. Oza pour restaurer kolo na bala oyo Yahweh. Oza pour restaurer ba vie ya ba tout ça ba anti mariage. Ataba likolo ase divorcaka. Banda ba vala na mwasi na mobali. Batikala jamais ko pesa doc. Mais na zone dimisama ba oba yake pai na yo kolo o restauraka o kotisaka ba na kati alliance na yo. En fait que kolo écrit na yo kotisama. Ya wana kolo to eleve yo. Ya wana kolo to pesio merci. Pour ensemble malade. Nous ensemble kitoko. Le véritable Dieu samba bobo. Nete komone kumisama nzamba nguya. Nete komone kumisama nzambe na elonga na kombo na Yesu. Oh non. Yoka bien-aimé. Totaki ko exote awa yomoko yebi bisika ete commencement ya libala no ndenge bandaki oyebi bisika nini yo okendelaki yangwana bien-aimé notre Dieu il est un Dieu d'amour notre Dieu azana motema ya compassion voilà pourquoi sur la croix a étendaki maboko na ye ya ko embrasser motonyos notre Dieu il aime ete bien-aimé batu me alinga kandeli somote yangwana pusani sous na motema na yo obani ko imilie motema na yo obani ko bana ko la limbisa yo bisika yo bandaki na mobana mwasi oyebi bisika osula kilibala wana baniko confesser katina yo mais motonyo soit confesser ka kolani samade chronique 20 wasimilia ka motema ne pas confesser bien-aimé pe azui mokana potika le seso ka bondeli nzamba yo kakaye pe le Seigneur pardonne ka masumu nae banako bakolo limbisa mabenanga bisika na kotaki bisika makolo nangeni ataki bakolo pardonner nga purifier nga obodeli par le nom de Jésus-Christ de Nazareth ekaraba sherama na bodele pana yo zambe na bomo unele pana yo zamba bikamwa liziba na kembo zambe na longa na boneli yo zambe na nguyani oso les grands dieux zamba bobo les grands dieux zamba bikamwa unele pana yo Seigneur de gloire unele pana yo zamba bikamwa unele pana yo kinzambe na elonga le Dieu qui pardonne le peuple le Dieu qui pardonne le peuple na boneli yo zamba nguya na boneli yo zamba bikamwa na boneli yo zambe na elonga na boneli yo kolo nzambe na bomo na boneli yo nzamba uya le véritable Dieu limisa peuple na yo limisa mabunga peuple na yo limisa peuple na yo kolo na banzela bakendelaki bisika bakende ko luka ete ba bénédiction mabala bisika bakendaki ko arracher ko luka kolo libala na bandako ya ba ko invoquer ba esprit ya kona kolo na boneli yo nzamba bomo na boneli yo nzamba bikamwa na boneli yo nzambe na elonga na boneli yo nzambe anguya kolo talisa compassion na yo talisa miséricorde na yo les grands dieux nzambo yo kolo ete atitisa ki mawana ye liboso ya 5000 hommes sans compter les femmes et les enfants la
Bible dit que Jésus est mis de compassion. Oyoka ki mawa. Ba disciple ba bito benga na bango. Na ba village ami pansi. Yo lobite bolie sa bango. Un Dieu de compassion. Un Dieu de compassion. Na bonne lion zama bobo. Liboso tongwa Lazare. La Bible me dit que est mis de compassion. Kolo yoka ki mawa. Oyoka ki mawa. Kolo na bonne lion. Ta miséricorde kolo. Et comme ina nu Yahweh na terre mette. On a bonne de kolo. Tali sa miséricorde. Nicolas ma sœur. Nicolas mon frère. Kolo yo kela ye mawa. Limbisa ye mawa. Yo kela ye mawa kolo. Na bonne lion. Zambo ya restauraka. Nzambo yo atongaka. Na bonne lion zama bombo. Na bonne lion na katanda kwa mon frère. Na katanda kwa ma sœur. Nicolas libala. Kolo Nicolas relation na bango. Kolo na bonne lion. Makone lobby. Ozwaka biso na ténèbres à la lumière. Ozwaka biso na royaume du ténèbres. O transporter biso na être na royaume de la lumière. Kolo na bonne lion. Nzambe ya bombo. Na kombo na Yesu. Yo kabelele. Tozo bondela. Ma sœur, mon frère, tozo bondela. Le lenge était le Seigneur à salaka vepa kotisaka. Liope bana ko sala vepa ensemble. Nakata lo sambo na yo. Bani ko sala vepa bani ko bala kolo ete na kokendaka susu na bandaku ya ba consultation ba esprit te. Na kokendaka susu na ba église oyo ba consultaka ete ba esprit de mort te. Ngana che fua na ngepa na yo. Le ba kolo na ko sumu ka susu te na ba chemin wana. Na ko linga pe susu te ete na botola na sala na bima na mobali swati na mwasi ya bato. Le ba ete na sali venanga ko banda lelo ko lo nsamba bikamo na ko kene sto banzela te oboneli parle nom de Jésus et knaraba ila bo shena maraka zambe ya bobo ulele panayo samba muyalioso nele panayo zamba bikamwa nisibana kembo zambe na bombo abonele panayo Seigneur de gloire nele panayo zambe na nguya nele panayo zamba bikamwa kolo yoka baze ya peuple ol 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 na bondeli yo zamba bikamwa lizibana kembo zamba bomo na bondeli yo exaucer bango exaucer bango exaucer bango exaucer bango exaucer bango kolo na bondeli yo zamba kuya na bondeli yo zamba bikamwa c'est là au nom de Jésus na bondeli yo zamba bikamwa na kombo na Yesu wana batili biso ete loyembo tokotina kata loyembo na pesa yo nini Nzambe nanga na pesa yo nini ngai na pesa yo nini ye Nzambe nanga ina pesa yo nini Yesu Masia ngai na pesa yo nini ye Nzambe nanga na pesa yo yo mokonzi ya milimo na pesa yo nini ye Nzambe nanga na pesa yo nini olinga ngai utabo mwana Nawe Nzambe nanga na pesa yo nini lelo yo Nawe na bomoye Nzambe nanga na pesa yo nini Olo Nzambe nanga na pesa yo nini Olo Nzambe nanga ina pesa yo nini Yahweh tu es bon Oh Yahweh tu es bon Yahweh tu es bon pour moi tu es bon Yahweh tu es bon Papa tu es bon Olo tu es bon pour moi tu es bon Elonga tu es bon Yahweh tu es bon Yahweh tu es bon pour moi tu es bon Yahweh tu es bon Yahweh tu es bon Yahweh tu es bon pour moi tu es bon Oh Jésus
Maintenant qu'on soit autorité. La Bible dit, il nous a donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur le scorpion, sur toutes les puissances de l'ennemi, rien ne pourra nous nuire. Yangwana benemo aussi bokozi, yako banda kote lemela, yako kwisa espignon so ya anti mariage na bomo na yo, espignon so ya anti mariage na kata ndaku na yo, espignon so ya anti mariage ya ba lien ya famille, so que ça ba parenté, benemo soit autorité likolo nango, bana ko longo lango mosika bomo na yo, bana ko longolango mosika vina yo obodeli par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ikaba shena manaka idebo shena manaka dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Idebo shena manake na kombo na Yesu Masia na zotelemela tout à l'esprit de l'anti-mariage oyo ete esprit ya célibat oyo eza kolanda ma sœur oyo eza kolanda mon frère ete esprit nyonso anti-mariage na longoli yango mosika na yo na longoli yango mosika na yo au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, nous sommes anti-mariage. Nicolas ya bongo na yo, Nicolas vina yo, etenyo isa ko retenir yo, na telemeli yango, na bi na telemeli yango, au nom de Jésus, au nom de Jésus, esprit olokolo, ekouya, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu Christ, au nom de Jésus. Yoka beneme yoka tozo bondela ozo benga na esprit ya déception ozo benga na esprit ya déception kaka yo moto ozala toujours été na kati ya ko regretter okutani na oyo boboti na ye akei okutana oyo boboti na ye akei okutana oyo boboti na akei ngona tozo telemela esprit ya oyo ya déception ezala mosika bomona yo beneme biso ba na kati na Yesu Masia déception à la part na bisoté oyo nsamba pesio moto moko ta koki ko séparer yango donc to bengani cet esprit de déception to boneli par le nom de Jésus au nom de Jésus et knaraba senama dans le nom de Jésus Christ Nazareth au nom de puissant de Jésus au nom puissant de Jésus Christ Nazareth au nom de Jésus et kaba senama senama koreba na kombo na Yesu Christ Nazareth au nom puissant de Jésus au nom de Jésus na telemeli kolo esprit de déception Nicolas vit à ma sœur Nicolas vit à ma sœur Nicolas vit à mon frère na bengani cet esprit na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus et dans la mosika peuple et dans la mosika peuple na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus yoka bereme toso bonela
tozo bengana esprit oyo ya soni ete bien-aimé libala nyonso ebandaka kaka teke il faut kutana ete na partenaire na yo par rapport ndenge yo zokanisa faut kutana kana mbongo faut kutana kana unité parce que bandaka na ye na se bozo bata ete bozo ke ensemble mais susa mona ka sa moni akomi koyoka soni abi e muta boye pa na ngaite yango na bien-aimé eza tout un esprit mobimba o elati yo ozo eba teke HP zo kende ozo eba teke eza pe ko condition na kati ya lien wana yango na tozo teleme l'esprit wana esprit ya soni ya honte bani ko benga nango musika bomo na yo ko benga nango musika soki kutu Marie moko oya bota notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ mobali azalaki ne azaki charpentier a plus forte raison kutu yo bana mutu na se donc to benga esprit wana honte to benga esprit na ya ozoka soni ya mobali to benga to bone na kombo na Yesu au nom de Jésus et knaraba shena manaka na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus dans le nom puissant de Jésus na niko teleme l'esprit ya honte esprit non sorti wana ko ya honte eza ko sala eto moni mobali on samba tilelio o moni mo so tilelio o solo ba ete o abondi na ngate o eza esprit ya anti mariage mobimba eza esprit ya célibat mobimba o eza ko linga donc to bani ko benga nango to bani ko benga na yango benga nango na kombo na Yesu nani benga nango na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu au nom de Jésus na kombo na Yesu au nom puissant de yoka bene tozo telemela tozo bondela toujours esprit anti-mariage tozo telemela esprit ya retard ya retard à libala pona yo posa no kaka il faut silisa ba classe soki na dimension nini pona yo kaka po ete obala yo senga kaka il faut na banda ko sala yango na beneme eza esprit ya retard ya libala beneme tozo telemelango tozo longola ko mosika na yo tozo benga na cet esprit et dans la mosika vi na yo et dans mosika na yo to bonne na komo na Yesu au nom puissant de Jésus Christ et kaba shera manaka dans le nom de Jésus et la ba shena manaka yorobo shena manake dans le nom de Jésus-Christ Nazareth, et la bouche, et la baba, et kama rebosé, dans le nom de Jésus-Christ Nazareth, et la baba, yana manaka. Pona yo baba la yo, il faut beaucoup tanan. Pour baba la yo, faut pas beaucoup tanona. Yamana na bengani esprit wana, ya retard ya libala, na bengani yango, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus, na bengani yango na kombo na Yesu, au nom puissant de Jésus, et la mosika ma sœur, et la mosika mon frère, dans le nom de Jésus-Christ Nazareth, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus, au nom de Jésus-Christ Nazareth, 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 au nom de Jésus. Mais tous au bon de la toujours, mais osa pour refuser. Esprit yo ozana mwasi na yo na katandako ozana mobali no na katandako mais oyo kaka posa okende ko bima libanda on ezabeli mobima ezo tino za toujours libanda yango na oza ko refuser esprit o le bien-aimé ya ko kende ko sangisa nzoto na partenaire ya libanda bene mobali ko benga nango mosika na yo bani ko benga nango mosika ndaku na yo mosika mobali na yo mosika mwasi na yo oboneli par le nom de Jésus-Christ Nazareth et knaraba shena maraka et kababa na manake dans le nom de Jésus-Christ Nazareth na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus et la bouche la marake dans le nom de Jésus au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth et kabo la manake na kombo na Yesu na telemele esprit kolo ete oyo tina kamoto akene kosala ete libanda ya libala ne kobima libanda yo kolo ya libala na bekane esprit omosikano na telemeli yango na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu. Yoka, ma sœur Yoka, mon frère Yoka. Et ça va mon sous batana anti-mariage à cause de la pratique qui me salaka en secret. Ma pratique ba salaka et ça va pratique ya masturbation. Et ça tout un esprit mobimba o e bloka kamutua bala. O e bloka kamutu ba ya ko bala e o mona ga yo bota noga. Yo so ki ba sente yo mobala kei. Yo so ba sente donc yo pona yo o bota o senta ka kapé basi. Ya mwana beneme ba pratique wana o salaka kat. Non, moi je sais
nebi na moto aya pananga soki na le nake plus loin même ya koloba na yo mutango même ape mais akamba ka église mobeba ele me pananga zo bana kokaka kotika esprit ya masturbation te mais naza na mwasi na ndako nga mo mtemo ya bikota la makambo boye moto boye pe imposer batu maboko ya wana bene meto openga esprit oh c'est tout un esprit oyo e blokaka ba vie na bato ke eti na moto abala te openga esprit ya masturbation ezala bosika vino ato mwasi pasala ka lelo to mona basi bazo somba ba appareil moko génétique ya mibali bakomi ko sango po na ya bala ressuscité akomi ko satisfaire nzoto na ina appareil wana ya wana tozo benga esprit oyo etika yo libéré bomo na yo to boneli par le nom de Jésus Christ Nazareth yo kabo shirena manaka na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus Christ Nazareth par le nom de Jésus Christ Nazareth na bengani cet esprit de la masturbation na bengani ngo bosika bomo na yo na bengani ngo bosika na yo na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu na telemeli yango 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 na kombo na Yesu au nom de Jésus na kombo na Yesu yoka beneme des fois pe ezali tellement yo olingaka kaka yo avant obota il faut kaka moto ozala na ye ensemble soko yoki etete abota c'est tout so yoki kaka te ninga zaona ngana mwana na saleza te peut-être eza cause ya likamu oyo zwa ki zemi na ye oke olongoli yango donc avortement cet esprit de l'avortement bien-aimé peut-être yango ne mte kangi yo yango ne mte eza ko séparer yo mibali ba ya ete ko bala yo te yango tozo benga na cet esprit to bengani yango to bodeli par le nom de Jésus Christ Nazareth. On a puissant de Jésus Christ Nazareth. Et kabashena manaka. Dans le nom de Jésus Christ Nazareth. Na kombo na ye. Toso kwesa. Maloba nyonso malédiction na kata libota baloba maloba. Maloba malédiction baloba ke. Ete bozo ko se souvenir na kata groupe na pesa ki témoignage moko ndeko moka mwasi. Ete noko ya mobali na ye. Azo loba na ye. Alobi na me to ko pona mobali na yo te. Biso nyonso na kata famille tozalaka ete na doctrine biso to vanda kana mwasi moko te. Mais yo depuis abala yo boboti bana 4. Ete masaya alobi na nga ayoka ki kanda azui autorité liboso noko mobali na gangelier. Donc ba moni tellement moi ça bondelaka. Azui mobali a protéger na kata ba prière. Mobali mo bima azwa na lié yamba ya famille maloba wana ezate. Donc ezoleke la bango. Yango na bien aimé tozo kata. Ete maloba nyonso to eloba ma malédiction na kata libota na yo. O ba loba okoki kokota mobali moko te. Okoki ete kobota na mwasi moko te. Tozo benga na tozo bebisa maloba wana. La Bible dit la malédiction sans cause et ni le sans effet. Yanto quoi ici yango to boneli na komo na Yesu Masia. Au nom de Jésus Christ Nazareth. Erabo shera manaka. Ekaba serebereko. Eraba sera maraka. Erebo shena maraka. Na komo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus. Ekaba sena marake. Au nom de Jésus Christ Nazareth. Au nom de Jésus Christ Nazareth. Na komo na Yesu. Na benga kwa ici malobanyo sa malédiction libota na yo. Malobanyo sa malédiction ya ba parenté ya famille na yo. Na kwa ici yango kwa isama. Na kwa ici yango za la brise. Na kombo na Yesu ba onyo so bazakati na Yesu condamnation za susu na ba côté. Na kwa ici yango na brise yango par le nom de Jésus. Et kwa isama par le nom de Jésus. Et kwa isama na kombo na Yesu. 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 Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Il est le restaurateur de brèche. Le Seigneur va nous restaurer. Et de l'ibala nous déjà qui séparé. Le Seigneur va nous restaurer en gros. Le Seigneur a unir bino. Le lengue et se bible lobby disca to ko tanga na Matthieu 19:6. Il dit on s'ama sangi se moto séparer kangote. On s'ama restaurer a sangi sabino uniquement au bon de la kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus Christ Nazareth. Ekaba shera maraka. Erabo shera barake. Dans le nom de Jésus Christ Nazareth. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus. Le Dieu de la restauration. Na boneli o zamba bobo. Na boneli o zamba bikam. Na boneli o zamba na elonga. Au nom de Jésus Christ Nazareth. Au nom de Jésus Christ Nazareth. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Koloti kangai na yembela yo. Amen. Tikangai na kumisa yo. Amen. Kolotika na sanjola yo. Amen.
Alléluia. Oh, kombo na yo Masia nanga. Ezala nzete ako. Oh, amen. Nabana kimya. Amen. Alléluia. Oh, na kombo libota na bikite. Oh, amen. Na kombo noko na bikite. Oh, amen. Na biki na kombo na Yesu. Amen. Alléluia. Na batangeli na bakisa pharmacie. Voilà otomboli maboko na obisike swami. Nazo bondela likolo na yo. Par le nom de Jésus-Christ. Force nyonso ya ténèbres, ya lien ya libota, ya malédiction. Oza kosala ke esprit anti-mariage ezala na kati ya bomo na yo. Na longoli yango cela au nom de Jésus. Maloba nyonso o elobama. Depuis bakoko, ya bakoko na bino. Na lobi na mettre ango fin. Na mettre ango limite likolo na yo cela au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Moto nyonso o akotelema. Na lobi moto nyonso o akotelema. Aluka ko séparer bino. Moto nyonso o akotelema. Aluka ko fula mupepe ya mabe. Ete kota na kata mobali no soit na mwasi na yo abana ko bima libanda. Na lobi moto wana azala frappé par le tonnerre de l'Éternel au nom de Jésus-Christ Nazareth. Na lobi ete moto nyonso ezala ba camarade na yo. Ezala entourage na yo. Oya ko semer lo kwa mabe na kata ndaku na yo afin que séparation monisama na sali retour à l'expéditeur likolo na ye par le nom de Jésus-Christ Nazareth. Na lobi retour à l'expéditeur na kombo na Yesu Christ Nazareth. Et na célébino par la puissance du Saint-Esprit. Na bina célébino par le feu du Saint-Esprit. Moto mon côté akoka koya ko séparer bino parce que ma comme le on samba sangisi moto te ko dit ko séparer. Voilà le pourquoi je déclare encore vous allez béni par le nom de Jésus. Vous allez béni par le nom de Jésus. Vous allez béni par le nom de Jésus. Que la grâce du Seigneur était éternelle sabino na kombo na Yesu. Bisika bozala ki na difficulté financière, la grâce du Seigneur est fungole la bino ba porte na kombo na Yesu. Bisika oboko kakite pour avancer, la grâce de Jésus est avancée bino na kombo na Yesu. Bisika banzele kangamake, la grâce de Jésus est fungole bino banzela na kombo na Yesu. Parce que Jésus, il est chemin, la vérité et la vie. Adabatu bache ba mire. Na lobi ete mire Jericho ekweyaki. Liboso na bino ba mire nyonso ekweya na kombo na Yesu Masia. Reçois la grâce de Dieu là où tu es. Reçois la faveur de Dieu là où tu es. Reçois la grâce là où tu es. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Père, na pesi merci pour l'ensemble malam. Traite comme on avait commis ça pour l'ensemble malam. Traite comme on avait netolama. Kolo merci pour la miracle no likola peuple eux. Merci pour la miracle no likolo yamabota o likola ma sœur likola mon frère. Likola bande konyon so baso landa biso. Na bonelio nsamba bikamo le Dieu de miracle. Tu as dit dans ta parole en Marc 16 à 17 à 18, voici le miracle qui accompagnera ceux qui auront crié à mon nom. Kolo kombo mo susute za ki cité katineska oyo kombo no kaka Yesu Masia. Na ngona bonelio kolo ete nsamba bikamo ba miracle no bana coopérer de maintenant. Likolo ya ba via bandeko na kombo na Yesu toloboka mutu moko. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Ya to beteli Yesu na pasi. Tika nzambe na bomo apambola yo foti atana biso penza régie basali biso déjà signal na mosika basala biso tant. En tout cas nzamba apambola yo to monani lisusu na prochaine séance na biso ya la prière révélée. Kobo sanate kota na kata YouTube koma CLTV 25 Pro. Au moni place ba komi abonné s'abonner. Au mona ete ba émission ezoleka wana ya ba prière même na ba émission mususu ezoleka na kati wana. Peto koloba na biso ete musalo esalemaka esengaka pe aide financière. Yango na toko senga na yo nzamba omoni sami loboko na nzambe ko sanga te ko soutenir biso. Omona ba numéro ezali ko circuler wana. Oma numéro za wana benga biso. Soit so na problème moko pe na kata ndako na yo na besoin to solo la otine biso kaka message. Soit na WhatsApp omona biso za dispo 24 heures sur 24. Okomika ka problème osa nango to bengo to solo la. Ndenge nzamba ko révéler biso to tambola no na kata prière pe to loba na yo. So pe nzamba lobi ka to ke normal to loba na pe kaka. Tika nzambe apambola yo na tiki moi quelques secondes na ndeko nanga to za na 4 neska o apesa mbote na bandeko nyonso o bazolanda ye. Papa Charles. Vraiment, na pesi libota na nzambe mbote mingi, ngako mona ngai frère Charles. Na pesi bino mbote mingi en tout cas,
Vous allez connecter, vous abonner mingi massivement. Nzambe a quelque chose à travers ya ba prière tozo sala à travers ba maté ya tozo te en tout cas pour reçoit solution na ba problème na bino po Nzambe aza juste. Amen. Nzambe azala na biso. Ya nzamba pamola bino. Ciao.